Bonjour la Chine, bonjour la Chine de Karine Mokonzi la Baronne. Ba bonjour, ba bon vendredi na bino, mokolo ngulu aliaka mwana ye. Lelo la Chine toza na cagnotte, bobosana te toza na cagnotte, ba mama na ba papa boya ebele mpona kotia pierre na bino, mpona kotia soutien na bino, mpona kotia bolingo na bino envers Karine Mokonzi la Baronne. Donc voilà. Mais ba mama boyebi ke Vincent Toulouse aza vrai ndoki. Nazoloba na bino. Vincent Toulouse aza ndoki makasi, bokeba na maloba. Omoni bato nde ya kolandela nde bango oyo. Bato ya kolandela nde bango oyo. Vincent aza ndoki. Ah, ba vrai sorcier. Un vrai sorcier nakosi bino te. Un vrai sorcier, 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 vraiment. Aza na nketo, nketo, nketo mpo na Karine Mokonzi. Bakomi kolenga lokola banina na mai. Bayebi ke Karine azalaka na pouvoir moko, soki asimbi eloko, makambo ya Fally ekomata lisusu. Bazobanga na ndenge ya moke te la Chine. Nazotuna bozobanga nini mpenza? Karine afulaka kaka. Fally aza deja ya kofulama na ndenge ya moke te. Karine Mokonzi mpe aza na kofulama na ndenge ya moke te. Na Congo, na ba musiciens eza Fally Ipupa, na Congo na ba chroniqueuses ezali Karine Mokonzi, mais baza kaka ko se paniquer. Bozo se paniquer na sens nini vraiment? Congolais apanikaka kaka na eloko ya kopaniquer te. Karine mpe aza na bana ya génération na bino te. Bolingi bokomisa Karine ka génération moko na bino. Karine aza génération moko na bino te, me bolingi bokomisa ye génération moko kaka na misu makasi. Boya basorcier o, boza bandoki to boza badiablette, tozocomprendre lisusu te. Bapalpitation wana bozosala wana mpo Karine aza akomi koloba makambo ya Fally. Bino boza bandoki, vraiment bandoki ya en personne. Yo Vincent oza mpenza ndoki ya personne. Namona bandoki ya mibali, me yo oza mpenza vrai solojongo. Nini yango na Karine? Tala ndenge ozopaniquer, tala mikolo otie otiki tioko ndenge oyindi. Yango oza na motema mabe. Vincent Toulouse, ekozala par hasard yo olia bato te, okozala par hasard oassista na baliwa ya bato te, mpo motema oyo ya mabe obimisi. Tala nde misisa etelemeli yo, misisa etelemeli yo. En tout cas oza motema mabe, vrai sorcier, vraiment vrai sorcier ya makasi. Oza vraiment motema mabe. Namona mitema mabe, me ya yo mpenza elakisi mpenza na YouTube, na réseaux sociaux. Oza vraiment ndoki monene makasi, ndoki en personne ezali yo. Non, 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 non. Oza vraiment, vraiment trop, trop ndoki mpenza. Ozolala lisusu te, okomi obela ba estomac, okomi osala bamalaise na mbeto likolo parce que omoni Karine azolobela Fally Ipupa. Bokoyanga noir, boza mitema mabe. Vincent, yo nde moto ozalaka motema mabe na réseaux sociaux. Yo moto obengi Ken Piana aya kotiela yo micro. Ken Piana ayaki na volonté na ye te, yo moto obengi ye parce que obengaki moninga na yo wana boye, nkombo na ye nani? Nabosani. Journaliste wana ayaki na poto, obengi ye, aboyi na ye. Frank Semai aboyi. Yango wana obengi Ken Mpiana ya kotiela micro, ndoki en personne, Satan, diable. Oh là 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 là, oza vraiment ndoki. Tala nde musicien esali yo. Oyindi lokola likelela uti na fete ya makayabu. Franchement, oza mabe, hein. Oza vraiment mabe makasi.